Mkabeuse officiel, mbote na bino, batata, bamama, bana, bilenge, esika nyonso bozali, partout dans le monde, pour na Rolanda Bisso, na Mkabeuse officiel, abonnez-vous massivement na moni, chaîne Zupenda, allure bien, na website président, Médard, je pense, na week-end, samedi, entre vendredi et samedi, na website qui na sentir chaîne Romi, c'est un grand travail entre autres pays, Dodi, Batunyonso, équipe Mobimba, président Jimmy Carter, sans oublier l'honorable Mike Mkebai, Yesoki Mkabeuse Bengie, Abo Yarate, alors toujours Wana, et le Pétoé dans le Mban, vous n'avez pas mbatté, biso tout, et actualité, ils ont dominé. Bicoté ensemble. Actualité, pendant Mikolo et Vandi bicoté ensemble. Donc, quand ensemble, on a un succès, ce que vous avez au Talamate. Torobé Talisolo, il y a Union Sacrée, Torobé Talisolo, il y a Bloc patriotique contre la dictature fasciste et honorable Mike Mkebai. Est-ce qu'ensemble, les Akaka, Nakati Union Sacrée, to et Longwe, l'obita nungu eza kolobama wana subitement ta na butu to moni pe déclaration ebimi il y a ba force sociale na politique ba sangani église catholique pe nakati CLC nakati to moni pe ensemble nakati mais bango ba bisi biso ke wana bango te mais honorable Mike Mkebai ye mo rabisa biso na butu wana keno balongwe na nte déclaration officielle na salamité bazana na réunion mais te comprendre te mutu na bango akiko signer et sika bato ala muka bazali honorable Mike Mkebai mbote na Mbote. Vous avez bien honorable. Kolo akobatela. Vous avez bien, vous assure. Kolo akobatela. Honorable Mike Mkebai. Décision ensemble des années na minute. Na yoki ozo balika mangambo le ensemble ali na succès. Bato ensemble ba na succès. Kasi to ali na succès. Actualité des abino non. C'est ali na pepe. Et na ba kongomani. Actualité des abino. Nyonso to kosala esenge to salango pona bolamu ya Congo na ba kongomani. Soko likambo ali malamu to pesi maboko pona molamu ya Congo na bakongomani. Soko ezali mabe to telemeli yango pona bolamu ya Congo na bakongomani. Honorable Mike Mkebai. Décision ensemble les amis. Soki mokano ya ensemble eyali nini. Na banda to ali motindanu. Lokasa oyo bimaki butu elakisi nzela to kokenda. Oh. Le cas où il y a un bouton de moni, papimba qui est ensemble. Nzela otoko kenda, nzela otoko kenda. Nzela boza okende donc boza sous-souté na union sacrée. Ndeko na ngai wali mopanzi sango. Omoni te to tieli nzaka na lokasa. To talisi nzela okenda. Sika to komi kozela. Mokondiye moko lobi to mikomi bali na simawa. Aya koloba nzela yango wana to suto je sais mon nzela to je suis akobomba honorable Mike Mkebai beaucoup ça la ndenge nini en fait nga nazo kanisa na omona honorable Mike Mkebai ndenge omipesa ki corps am na kata union sacrée awa honorable Mike Mkebai yemba bafachi béton mais nazo komitu honorable Mike Mkebai personnellement d'abord avant non to ko ensemble personnellement honorable Mike Mkebai discours nini okotenir pas bato ba mona ki honorable Mike Mkebai a commis sur qu'on a Félix Antoine Tshisekedi discours nous au retenu honorable na yaki na union sacrée na kombo na ngai te na yaki na union sacrée na kombo ya ensemble ngai moko na mipesa ki mobimba kasi lingomba na ngai moto zoi mokano ya toa na union sacrée ngai pe na ekoya liboso lingomba na ngai eya na union sacrée obi kombo na zai komi benga na batinali allié parallèle et IDPS elo lingomba na ngeye na kati ensemble ngana mipesi mobimba na kinelikia mingi tukuwayi kubanda kubongola Congo ndambo to pesa Congo maponomi ya kimia ya pole lingomba na ngai moko elongo tomoni te tokende nzela ya maponomi ya pole te yango tobi tokota likambo wana te donc Félix Étoile ekotuna biso Félix Tshisekedi a roulé bino en d'autres termes honorable. Tenga roba tete a konsibiso asai makambo biso to moni te yali pona bolamu wa Congo te. Mais kaza roulé bino. Soko lobi yango bongo etali yo. Pona ebisi yo tenga ina kolela mingi te. To yaki pona kopusa Congo kenda liboso. Kasi to moni te makambo susu esalami. Na kati ya union sacrée biso to ko sepana nango te. Makambo ezali ya minene. Oyo ko sala te lingomba mobimba ekumba yango eko salama bolamuki na tongo bomoni basi basali yango toyaki lingomba pote tozale longo tolobi tete mokonzi mboka
tika bokonzi na ndambo te kasi to solola so likambo ya motu ya monene to solola naloba na yo likambo ya lia bato bako ba mingi te likambo commission paritaire commission mixte paritaire premier vice-présidence bapesi na FCC mosaïque o aya na union osengaki yango makasi ntango bapesi bino te tuna professeur Ndembata batiaki kombo ya moto commission sesisi mosala balongoli kombo wana mokolo bakoya na honorable batiaki kombo ya bienvenue wana ndeko moto ya palu moto alaki wana naboyi kokota kotanga bakombo moto ya palu moto alaki wana palu ya makiashi échanger sikoyo ndenge baye kolongola mokolo bakoya na rapport na assemblée nationale mokolo bakoya na musala esili tuna professeur Ndembata so makambo na be ya lokuta tuna professeur Ndembata yanola bachangaki sur ordre nani na boyi nanga kokota na koswana na boyi na pesi yo ndakisaka likambo wana commission sesisi mosala poste ya premier vice-président ezalaki epai ya moto ya palu ya makiashi babi oyo alobi te ngai nalingi natia moto na ngai naboyi kokota na koswana naboyi kotanga baconsidere le nom de Mbosso balongoli kombo ya moto ya palu wana ntango bakoya na nzela mpo baya na mokolo ya mosala baprésente rapport ya commission balongoli ko wana bana kisasa bayebi yango bakongoma donc le jour J a plénière ndé le jour balongola ki yango batie koma mokolo wana commission sesisa mosala ezongisa rapport na bureau balongoli yango donc wana soki déjà commission na yo bato bayebi yango là maintenant c'est en complicité avec Mbosso na boyi na ngai koloba ezali nani na tali soka likambo wana kaka wana kaka na boyi kokota mingi so na kosi baya koloba na nga te na kosi mais là c'est très grave balongoli kombo ya moto ya palu ya makiashi ntango bakoya na rapport ya commission mosala esesila tuna professeur Ndembata tuna ni ye malobi yango makambo ya ndenge ya bongo esalami tovanda nye tobeta maboko honorable balobi ke bino bosiliki kaka mpona poste tema baboko opesa bino premier vice-présidence ya seni balobi ke non bino minoritaire par rapport ya FCC mosaïque tokena malembe yango toyaka na politique mpona baposte te bamosusu baya basantu so baye na bolingi baposte tokei malembe bongi positionnement IDPS de lo IDPS akofunda biso to biso ni baposte IDPS na FCC po abimisa gouvernement saka sanza boni yebisa ngai mpona poste te totikali makambo pamba yebisa ngai awawa IDPS na FCC po abimisa gouvernement saka sanza boni yebisa ngai bato bakomi na kolela wa tolemi yebisa ngai plusieurs mois en tout cas plus de 6 mois même 7 po abimisa gouvernement boniko moto ayaka na politique mpona kokanga maboko atika baninga posaka te koluka pose elingo bateto ya lokoso koluka pose eli mpota ozwa bokondi otalisa mayele na yo obongola mboka mais bondima pe yango ayaka na poste te bondima pe que non c'est parce que babimelaki no poste à vice ndeko tokeno mayele nano bamosusu balinga talisa biso te bango basantu bango bayaka ecclesia soko alie communion na ye esili avandi aluka poste te na pesi soko andakisa bitumba yaka IDPS na FCC abi IDPS bien bozali moke bokozwa 20%. IDPS abunda te yako baso te na 35% so 40% bango na INC. Babunda yango te wana no de poste te. Donc totika na makambo wana. Kabu ya kosi tonorable. Na boyi na ngai kokota makambo koso na wana. Okinge? Na boyi na ngai kokota yango. Na kotuna be kabu ya motuna moko. Na ensemble. Na IDPS na aliki na batinda. Ensemble. Boni bango bazui rapporteur biso tozo rapporteur adjoint mais bango pe baza koloba ki ensemble yango moko eza na ba député te ensemble ya ba parti belé tango bako ba lelo te tango mokonzi mboka boka kambela tango batinda na biso mokonzi na biso katumbi ya bi to pesa mokonzi maboko makambo bako ba lelo balaki yango baba ensemble bwana ba député te honorable tokei malembe ensemble ya ba député te tango mokonzi mboka boka kambela habite etumbeli
tokozala na palais du peuple mpona koyamba kolapa ndai ya bazuzu ya cour constitutionnel. Katumbi moto alobaka na batindami ya ensemble bokenda kuna. Moto alobaka te batindami baza ensemble te baya te kaka ya AMK balobaka yango wana yaki elengi. Te na tuni yo. Kaka Katumbi kaka moko oyo kaka Katumbi. Moto abwaka kaka mbela na bato na biso. Kaka ye, kaka na ensemble moko wana babeti maboko Katumbi alingaka mboka mingi. Katumbi. Tango toyaka totunaka bango ate eloko. Tolobaka toyeko pesa bino maboko bino bozongisa biso boye. Toyaka motema mobimba. Lelo ekoyeba komo tangela biso bato na kati ensemble. Te ensemble eza lingomba te. Lingomba ya likuna eza MS. Eri G7 tango toyaka. Botunaka biso mokolo ya kola pandaya na palais du peuple. Basilisi bino honorable. Balukaka ndeko. Vide bino contenu, vide bino de toute substance. Ensemble, lelo soki mutumo auto en dimension ensemble transhumance, l'équipe, versatilité, nyonso. Ensemble, eloko nini et salité ensemble et ensemble comme la transhumance. Tu vois là qui na Genève. Bomoni te toyokani te. To pona candidat commun. Tango bako pona candidat commun, mokonzi na biso azalaki te. Aki libanda. Ba poni akota tu ba poni Fayulu. Sika esenga sani. Boki ba Fayulu. Bolonge ba Fayulu. Ozonga susu. Bolonge pa Fayulu te. Tokeye pa Fayulu te. Moto moko yaki pa moniga alite. Toyokana kayango. Tosalaki lingomba mpona kopona candidat commun. Tango totamboli na lamuka candidat commun. Tango mokonzi mboka yako bwaka mbela te awa boya kosunga ngai po totia Kabila pembeni. Okay. Tobi eloko tolukaka kotia Kabila pembeni emonani. Transhumance question ngana. Te. Totia Kabila pembeni tokangola Congo. Toye pona likambaki pona bolamu ya bakongomani. Transhumance elite toyaki tolongwa pa balaki biso eloko. Balakaki biso ni mokolo toyaka. Ba postes. Tango toyaka ngako bisa. Tokena malembe. Pour likambo yango etambola malamu quand nous sommes venus nous avons risqué hein. Tokoye pe kopoya na mokonzi mboka Kabila. J'étais malembe nano. Tango toye kopesa mokonzi mboka maboko. Nani alakisaki, nani ayebaki te longola Nzambe. Nani mosusu ayebaki te tokolonga Kabila. Soka Kabila longa kabiso. Toyaka na tango ya moto. Nous avons risqué notre crédibilité. Et donc, biso toye ko tia. Et donc, moto ya ko sala te toye ko vendre na biso. Balobi ke za bino te za base ya UDPS nesai ke non pour que Kabila zonga sima. Ozoka obi? Balobi base ya UDPS nesai ke pour Kabila zonga sima. Base wana tango baba yaki na palais du peuple ba moni ke non esenge to tika beza bino te. Tango mabunda ko yaki batangaki ba vote na ba base ya ba parti politique te batangaki vote na ba parti ba base ya parti politique to batangaki ya batindami to kwesa mabunda na 281 voix o to kwesa mabunda na kati wana pression base yaki na mingongo ya bato tukusam okinga tukusambo batindami oyo ensemble sur le 270 voix. Honorable même Mukiba. Na kokota makambo wana te, ngala lingite te koma lokwa to bendanaka. Abiso to sala boye. Abiso nde to yaka na boye na lingi ngo pena mingi te. Idéologie ensemble des années. Parce que bazo ko mona lokola ensemble des na idéologie ti ensemble kangamaka na bato. Babi ensemble pourquoi pas zo sala nzela na ngoye moko. Ensemble ka ko kangama na bato. Akangami na Fayulu, akangami na Félix, azongi susu babi ensemble zo ko kangamaka na bato. Binomo boko ko sa nzela na binote. Kongo ndenge yali monene boy. Lingomba ni natambola ka yemo. Na tu etumba ya makasi. Mbuta muntu kutu etie moto alekaka biso nyonso na bonene. Azako sangisa bato te. Mbuta muntu etienne. Asangisi bato babuni. Ye bato bazali ko ya veri. Ataba ye. Nde bokenda ba veri. Bina yo ataba ye moto andimi ko sangisa bango. Asangisi bato babuni. Banda to banda makambo ya démocratie. Union sacrée de l'opposition radicale. Asangisi bato babuni. Na suka wa liboso ta kufa. Asangisi ebiso na rassemblement. Soko toko zali boke. Yali pote tumbo yali na Congo ko kumba ngoyo moko te. Nengo ko kumba ngoyo moko.
lingomba nye kokumba etumbo moko ata tokelo maponomi nani akozwa majorité ye moko na ndenge maponomi samaka na monene ya Congo nani yango akobeta toto ya koza déjà 51 député Congo ali monene etumbo wana moto akokango ye moko te na pesi onda kisa mbuta muntu ale monene so abeleli bato batondi na nzela akosangisa bato te idéologie et ensemble les honorables ndeko nanga kotuna ngai idéologie na biso bato ne baza kotuna bino ngate idéologie ensemble les kotuna yo ndeko touti awa na Lubumbashi touti kosala milulu mpona koteya bato bayeba etamboli ya mboka ya ensemble so na bina biso yango lokola na synthèse na résumé biso toali ba socio libéraux tozwi ya socialisme ndambo tozwi na libéralisme tosangisi epe na koyebisa yo mba mosusu bato akomona oyo nakobaba okamu. Mon cher ami, il n'y a plus d'idéologie. Oh. Les idéologies ont connu un net recul. Ah, pourquoi non? Mais c'est ça l'évolution du monde. N'a pas parti. Bah comme koyokana. Lingomba oh, na ba oh. Oh ba kana idéologie bo, oh ba idéologie bo. Tango ba yé, ba c'est une coalition, ba yokani sur le programme du gouvernement. Bino na idéologie na bino abitu longoli oh ba longoli. Tu vois au jour d'aujourd'hui, nanyo yo Emmanuel Macron. Yo ko idéologie Emmanuel Macron. Emmanuel Macron yé a dit na bato à gauche, na bato à droite, a sali programme de gouvernement na. Au jour d'aujourd'hui, il y a des yano na makambo ya bato. Il faut résoudre le problème des Congolais. Le monde au jour d'aujourd'hui n'est plus si rigide sur les idéologies. Babisika mosusu ezali nanu bamboke belé et comme un programme du gouvernement. Quel est votre programme du gouvernement? Balobi batoyi de pesi. Ba Congomani bazana ba passe. Ma ezalité, l'autre réalité. Na likamba mai na l'autre il y a pas d'idéologie. C'est un problème d'ordre pratique. Bimisa mayele batonga. Honorable même ensemble ndé l'équipe ba oui Moïse Katumbi azonga neka balé. Azonga makambo bala tika politique apparemment il a été. Et on y a été. Politique baba azonga kama makambo balé. Moto akambi province ya Katanga tango yaka monene. Bomoni misala sali. Boya koloba te politique et balobi ba image na Photoshop. Ba ko montango soki wapi ya Photoshop ba décorer ba exhibition à télé 50 ans. Oh. Tango ako kamba. Bato ba ka Lubumbashi te ba ko mwa misala saite. Nana ngoma te ko zongela ko tanga biloko saka. Po eloko za moto ele to kende liboso. Asa musala ko saka te. Ala kisi tabi musala politique. Ba député na bino. Na yebi bato ko chola ba ko chola. Ba kiye honorable. Ba député na bino pe ba kiye. Ndeko na ngai na mobuko totukumi balé na zomi na moko. 2011 mapono misalami. Mutamuto abi na batindami na ye ba députés nationaux. Bokenda palais du PPT. Bakenda. IDPS kufa. Lelo yango IDPS la mugite. Ba bosili ba député baza justé. Ba député so bakiye. Na biso oya mutamuto bakenda ka bango nyonso. Kaka mi balé to mi sato nde baboya ka kolanda nzela ya palais du peuple. So na kanisi mingi na PCP lo sako ndeko nanga kiringa. O akana na Canada longonya na yo na likambo saka. Bango baso bakendaka. Elaka kiringa moto akendaka te na vanda na mode ya vita. Baba boya ba bito kokenda te to kosimba pembo. Efachi. To kosimba pembo ngo wana te. Efachi siko. Ngana tangi bato mibale yoko bakisa ngate so ngi bakisa. Boye. Ba bito keite to kosimba pembo ngo wana te. Yoki ngai ndeko. Lelo IDPS la mukite. Yebisa ngai. Tango tokomaki na suka ya manda. Batinda myo bakongwa IDPS so baboya ko ya mutamutu. Loko mutamutu asa kufaki. Ba mosu bazonga ite. Baza candidat et pas IDPS. Bah oui, l'Olendo wana bosa la 70 députés et 6 libino. D'accord. Lingomba na biso ali lingomba ya bakongomani. Lobby oya kokende. Kongomani mosusu akozonga nisika ya kolongwa. Et ali likambo ya moto na motema na ye. Otali bolamu ya Congo e ali wapi? Oki ngai ndeko na ngai. Oya akokenda. Na pesi yonda kisa. IDPS batinda mi banso bakendaka.
na suka manda bazongi se mosu na IDPS boti ya kombo na ngana za candidat omoni suka. Honorable Mike Mukebali solo mo pesa ko beta ba biki na ensemble concertation ezala raté li solo ezala raté car soke uti lo foya pa Katumbi yemba mo ekoyi na media bino ku boyoka ngo peka na media concertation ezala raté na ensemble yango ba député na ba lembi na bango ba bi dictature eza makasi na ensemble o kaka Katumbi ya lobby et uti lo foya esili mokolo Katumbi ayaka awa na peso kanda kisa moko tango yaka omona ki asangisi batindami te formalité wana mbala boni Katumbi asabengisi batindami na Lubumbashi bakenda kuna baswa naye mbala boni mbala ombaka bulambongo mbala ombala sika yo komi ko bisanga te po wakabula mbongo na komi ko bisanga ndenge lingomba na biso etambola epa na biso na ndako ya lingomba na biso awawo na station ma campagne yo kenda kuna te mayangani ya kamikonyo sokuni mayangani ya lingonga nyoso wana awawa makambo etoki oyo makambo ya kadima batindami na biso si basanganaki basangana eposo elekiti basangani basololi na mokonzi si basanganaki o mokonzi lelo akosala nzela akokende euti na masolo asololaki na batindami poso eleki so na bosa moko mibale batindami badepute national na biso baso basanganaki basololi na mokonzi mokonzi abengi abibino okanisa boni bato ebele babi malamu to bima na biso to longola lingomba sacré bato ebele balobaki malamu to bima mais bato wana batikalizi bato ebele wana obiki balobi to longola bato wana pe ebele batikali na union sacré yo moto yebi na bao balongwe na bao batikali nga na yebi te nga na yebi si yo te mokolo ya mayangani bato ebele baba ete to bima po kovanda elongo ekokokoma isu te makambo baninga bakosala biso tokolinga yango te bango bamwe lokwa tokomobundisa bango na kati ya lingomba mamu totikila mokonzi ya mboka asa mosala na ye biso tokenda na etumba wa biso. Honorable même Mukebali balobi pe que y a plusieurs dossiers et en frigo pour na Katumbi na justice comme chantage mbanyo so atoyaki elongo balobaki yango te po tokomi kokabwana nde bakomi oloba yango ba dossier ebele yango nabi na yo comme chantage nalobi na yo Katumbi azala inéligible nalobi na yo Katumbi akambi province ya Katanga bato akabila balingaki Katumbi te batinda kuna audite na audite tango Katumbi asisi mosala batikala komona esika kozwa Katumbi te so basusu balingi baluka ye sikoyo bakozwa ye te ngai na yebi siyo nabengaka Katumbi yebi komo nabengaka ye komo na ye ombre ali elili ali molimo bokozwa ye te ali ombre yo monaka te soko tokosala publicité na ye batiaka te bakotia mondele boluku ebimisi elongi na ye moto akomonana te yango wana elili ombre bakoluka ye bakozwa ye te. Honorable Mike Mukebali bato balobi ke bosali soni en fait classe politique nyonso nazongoka na bato lamuka na bino balobi comment est-ce que bosangana na Kabila ekomi koloba mais bamoni pena Honorable Mike Mukebali mutu bundisa matin midi soir Honorable Mike pembeni ya Kabila. Nos opinions, ça va se passer comment, honorable? Lingomba oyo esalami lobby oyo bateli nzaka biso bato sali yango toye kokota na lingomba toye kokuta bato FCC. Mais comment ensemble là la peine sur biso bato sali yango mais boza na katiti yango biso bato sali lingomba wana lokola sika etumbe sengerite to sangisa makasi na baninga toye kokuta FCC lokola FCC aboma mboka to sangisa baninga lelo te po FCC azali plingete tuna ba oyo ba memi FCC na kati biso toye kokuta FCC. Mais so boye kokuta e bolungwa esika peuple alingi te mais bino boza wana kaka babino peuple alingi ete to alingi FCC te alingi ete FCC na FCC na ye peuple alingi ete asala ayambola masumu na ye biso toye kokuta ye wana to ali na posa ya maboko ya bato mosusu po etumbe ali makasi FCC ye moko ayambola masumu na ye ongala ko senge yango wana FCC yambola masumu na yo eko bamisa biso ngambo kasi lingomba na biso bakolo na yango te yali to sangani toye kokuta na wana to kuti pe na FCC kolo lingomba alite okinga so to FCC yoka FCC osunga biso lokwa to esika boyambola Honorable Mukebali sikuna kachi bo memisa biso ngambo boyambola
Si on note là, note là bena marche boye, honorablement Mukebaye awa, Kabila awa. Ezande. Kama yande bango yambola. Comment son Kabila yambola. Bayambola. Honorablement Mukebaye. Nako senga bayambola papa sunga biso. Makomi pe na succès mikolo là. Oui. Kabila so abimika we batu balandi et pas na ville na lukusa. Abimika bona mutu kane batu balandi. Apparemment les gens comprennent que vous étiez en train de diaboliser Kabila pour rien. Bino ba force du changement bozu pouvoir bozo ça les loko pété. Sikande tovandi na obwe. Na Congo ndenge ya libwe. Kabila za bato wa yete. Na ebisa yote Kabila za bato. Bato be balingi Kabila. Bali. Oh, ya solo. Ba ata zomi ya pamba ba rozanga te. Bo ba se prene ba yite. Pe ebite ba pa na biso bato ba sutukela bokonzi. So moto aki mokonzi bato mo loko ali na moi loko nzambe mix mo o mo na te mo bokei botemina moto ba moni Tshisekedi oka so botu ko viona ça na temo ko na teka yango wana chez nous les gens encore le mythe du pauvre mo moto na bokonzi loko ana bonzambe oka moto biso bitaki tokendeki et pas Etienne Tshisekedi viona ça na temo ko tenini ai na telo ko moto nyonso omoni et pas na biso bokonzi lokwa nanu na lokwa bonganga to banga yango lokwa bonkumu to mona lokwa so moto komi ka mokonzi ka ba kongomani mosusu ali bango sote ba Mukebayi wana ba kana ba rose quoi pas ba niveau wana okomo ya sache le congolais ba franc-maçon ba niveau wana okomo ndi ba kongomani yango wana. Honorable Mike Mukebayi, mais yo zo senga wa ke bato Kabila ba yambula. Mais yo pe bato la muka bazo senga ke o yambula pour façon tumbaka fa. Bango nde batumbaka ngai te. Na muzito. Bango nde batumbaka ngai te. Siko na mona siko fayulu pe non honorable. To swana ka ese leki. So ngana ko yambula bango ba yambula. Ngana ndimo ko yambula bango ba yambula. Oh yambula. Bango nde babikisa ngai. Ngana tsoka ngote. Yake tumba mibali bango ba beti nga pe na beti. Honorable Mukebayi. Yake tumba mibali. Ngana yambula. Oyamboli na yo. Oyamboli. Ngana kwa motea makasi kwa matakabila ngana yamboli. Politique ya Congo. Mais honorable, comme Koloba, apparemment vous avez diabolisé Kabila inutilement. Vous l'avez dit que le yende diable, il m'a baigné sur Congo. Mais actuellement les gens constatent que apparemment Ezaki n'a moins haine, moi jalousie, moi monter moi bé moi. Ma bokonja Kabila et ça la ma bébé. Kolukate to bando kundola ngosika po ba Félix ngana nazo zokisa bato Kabila changement tokei na malembe ozo landa ba ko sambisa makambo ya shebe oki makambo ya somo yoko bimana ata leo to vana bato ya FCC ozo kama wao Colonel Daniel Mukola binini ba benga kinga ba ebisanga moto moko akufi na boloko po nini ala kuluna ba pesa mitino te boma kuluna ba beta kiye masasi ba tike na boloko na pasi ya masasi ta kufi ozoka likambo wana na John Numbi ozoka likambo wana tokose wana ngamu na lobi yango to moto bokonzi moto lobi mabe ali mabe bokonzi Kabila seli mabe yali te pour les to komo na bango ndenga na ko ya ko neto na bango bali mabe basa mabe o na ba te ba yambola ya ko sekate ya solo oyoki babi moto babeti masasi batike na boloko akufi na pota makile ko matemi komi ba moto akufi na pasi ya oki sika so akufi ba sa boni ba kamati ba jue bembe babito lokoti na baba ko bwaka na mama yemo babengi ye indigent libota na yeko ba tete ndeko ba akufa bamungi sinde ba ko mona nzoto na yete balobi ke te na ko bana yo makambo wana te tango na ba service tango ba bokonyo makambo bongo yo sama ba service oyeba te ya na moto na po bato ba ko sana yo ba ko sama makambo ba yebite e ko se pesa po yebite ko so se pesa mo kondite so ko yebi ngo ko pesa ngetum na reni ya Félix awa nyonso ba service Félix Monsanto liwa ya Shebea babomi ye na ndako buya matai quartier général de la police pote bato na basalama bami lobete so Kabila yebi ngo ko sika to ko sepela ndeko tika nya Félix mabe tete utunanga ya Kabila te utunanga ya Kabila okonji ya Kabila ndeko ya te pole to mo vande sika moko
na nzela etumba toye kokutana bato ya FCC po desko na ko bate Kabila sama na mona mboko basama pe ndenge na kosina ba yambola ya solo bako boma moto lokwa ngulu bazi bakangi sache okolanda makaba ko sambisa te kuna na likambo chebe na Félix na Kabila na Félix na Kabila qui serait mieux pour honorable Mike Mukeba te ko tuna ngai mutuna wana te na wana ko yana te siko to na kati etumba pote to maponomi ya Paul ya malamu na ko yana te oyebi Félix za mabe makasi ke Kabila ala ko ba corté balobi na yo te so Félix na mabe na ye eri ba musu mabe na ndenge ya kovanda ba musu amoni te ani vandeli mabe ba mususu oya Kabila eri mabe aseli ba kongomani boni bokoza bokona bio moto ba judi sese botiki yemi komi balale la capacité akufa honorable Mike Mukeba boni bokoza moto monene kwa chebe bobomi kwa ngulu pe bobomi mba moko te bobomi nano nzoto sima bokei bokamati yebo memi na mantendi bobo masima molimo bokamati olongo ye bilamba bote ba capote bote biloko basi po botalisa ta kufi na likambo mwati bobo pesa yedi wa mibale bobo mana molimo na ye na lokumu na ye soko mabe eyali bato na FCC bozo makasi ya koyambola honorable Mike Mukeba tozwango mwa tofungula mwa brèche atuma tubwana conseil d'état et réhabilité réaction les années yango ba normona moi 3 ans au kaka Félix asali ba 3 ans biso ka sali 18 ans la plus pire plus grave comment est-ce que conseil d'état et réhabilité atuma tubwana o ba tuba mona ki IGF la kisi que non mutuana en tout cas aibi mbongo mboka matubwana ba réhabilité pour makambo mboka mbongo te ba réhabilité pour makambo onde balongola ki ye gouvernement na décision kasi ya bongo décision ezaki mais gestion na kati te ya likambo ya gestion te conseil d'état a statué na likambo ya ndenge balongola ki ye balongola lelo te kala balongola kala sikande aselo yako basi balongola ka yo nga na juisi ko mokanda po sa esute wana nde yango au conseil d'état talaki atai makambo te ate IGF akenda ko kundula boyenge bena miso kuna te wana elite balongoli ye conseil d'état abi te ko kolongwa te noki pe ba ko yokana te ba musuba abi ku constitutionnel asa longola ye alongola oui effectivement yango wana nde na ko yoka na ko landango na moshika balobi que église kimbangisa na sima wana église kimbangisa nde asaki ba injonction na pouvoir en place pour que batika ye muyej pe kuna to selon ba information za kozonga ngana ebite yo moto ko ebisanga makambo nyonso wana ngana ebite eso ga zongi siko nani muyej so azongi na to zonga to longwa yanga ni to ba zongisa ye to ba longola yanga ni désordre na mboka so ba longola ba zongisa ba longola ba yanga ni ndeko yanga biso eloko tokomobundela eza maponomi bapesa biso maponomi ya pole oyo etikali wana ya ngai nini nayebisaki yo te mokolo tokolongwa union sacré ngai nakoya kobundisa union sacré te d'accord yango wana oyo wana etali bango na union sacré basala yango honorable kosenga maponomi oyo tokosenga maponomi ya pole chance nini oza kopesa na si je pourrais même aller plus loin pour dire coalition oasika oyo esalemi est-ce que penda bokoka ko se surpasser na baego ya moko na moko na kati soki tozwi maele soko bosali coalition malamu boloba na solo na libandela solo ya liboso akoba oyo aza candidat président ali candidat président oyo te aya awa po ayebisa baninga te ngai nde na koleka yo te toloba na solo donc na nebandela toyeba ntina nini toali lisanga tosangani mpona nini des objectifs doivent être bien définis eloko kotungisa biso na mangomba yango wana lokola na union sacré omoi ete eloko ekabo biso mingi ya nini na lingomba toyaki bato mosusu bakosepela te soki wali na kati wali candidat président bango balingi te toloba na solo yango wana soki wali candidat président bango balingi te abi kobundisa biso na 2023 awa tosangani na libandela toloba na solo falo wa candidat katumbi wakana na candidat ebongo tovandi elongo pwani tovandi elongo mpona kozwa maponomi ya solo ntango maponomi ya solo ekoya moto na moto candidat président moto na moto na ngomba na ye atie bacandidat na ye oki ngai esengeli na libandela
oh nyonso ali candidat oh nyonso ali nesika alobi tango tokokenda oyo ya kolonga soko tokokoba elongo asangisi bato. Honorable Mike Mukebai, na coalition na les chefs c'est qui ou soit ebando zala lokole ezali na lamuka bato bakosola nani yo komo tuna ngai ba question bakobimisa yango okozwa biyano te babandaki lobi batie linzaka batie na linzaka na bato ya se oyo bakambaka bilenge na mangomba ya biso mangomba ya FCC nouvelle élan yango wana batie linzaka bakokoba na lisolo mpo bayeba bakosala ngai mona oyebisa yo te. Honorable Mike Mukebai, tokomi na biso na suka tosukisa na lisolo ya IGF tomoni Gilles Alingete alobi makambo elekanaki entre ye na ministre Tony Mwaba ezalaki incompréhension alobi lisusu ke badépassement budgétaire na présidence eza détournement te eza mpe mégestion te. Réaction honorable Mike Mukebai bato balobi ki a protégé présidence Jules Alingete asili na ye gaz na makambo wana alobi te mpo ya nini namoni te lokwa alobi yango aboyi na ye kaka kokota makambo ya kopesa moto na ye na Tony Mwaba ya lokwa ate alobi te makambo wana esesila mpo mbongo ezonga te abi ezangaki boyokani oyo asa alobaki liboso ayisa ayebisaki bino bokozonga be ya mitwa abi ya lokwa alobi te makambo wana te esila oyo etali makambo ya présidence dépassement budgétaire eyali eloko malamu te pour dépassement budgétaire yango bate bato bakozwa mbongo koleka oyo budget ya mboka ekatelaki bango ezala yali détournement te eyali mégestion te esengeli esila basalaka yango lisusu te eyana kopesa yango. Merci beaucoup honorable Mike Mukebai tokomi na biso na suka nayebi te makambo ya ram soki osepeli na décision nini ram balobi ke bakati makambo ya ram bakati batelefone to ya DG ntango nayebisaki yo te nalingaka ram te nayebisaki yo eteni oyo nalingaka te rame mobimba eloko mabe rame mobimba eloko ya kolongola eloko mosu epesi biso mpasi yango wana te donc osepeli te nasepela likambo nini nasepela likambo eloko babi ya mabe te bolongola mobimba bokolongola ndambo ya mabe ezomana nzela ya mibeko te nayebanga bayebisaka yo yango makambo babate basalela mbongo ya basalela yango te babaye makambo mibao na bana ote babi lutter contre le vol de téléphone na tuni yo APTC aka na équipement ya wapi oyo mpona kokanga bachombo ya so moto APTC ana équipement pa wapi yebisa te na tuni yo ya mibaye babi te c'est pour combattre la contrefaçon chombo ya monyato ekotaka na mboka eutaka libanda te bachombo oyo tosalelaka biso tosalaka chombo bachombo tosalelaka eutaka libanda chombo ye yobula matari na mondola mboka na frontière okokokanga chombo te ozali mpe na etuka mosala komo na OCC oyo batalaka eloko so ali malamu to mabe eloko ekoti na mboka ngai sikoyo mosala nde nafuta mbongo pokangaka yango na kati ya mboka kuna epai ekotaki na mondela mboka yo okokokanga yango te yo omoni likambo eza mpe na mayele mpenza ya bomoto yo kotala yango eloko ekoti yo bule matali okangi yango te ye ti na mboka ngai nasilikela yo te mpo yo kotisi yango yo biso ngai nafuta yo kuna epai osikana kokanga yango otiki yango ekota. L'État laisse la contrefaçon traverser la frontière et c'est à l'utilisateur du téléphone de payer l'État. Donc ça dit donc nous payons l'État pour ces turpitudes. Donc au foot à Boulamata, pour na bolembu na ye, bozoba na ye. Bolembu à Boulamata, ils sont au foot à Yango. Donc nous payons l'État pour cette turpitude. L'État n'est pas en mesure de contrôler ses frontières contre le produit, les articles contrefaits. C'est maintenant au consommateur de payer. Motuna, APTC na kibasa, aussi au kangi ba téléphone boni, o ya monyato. Bo la kisabisu yango na moi, po biloko monyoso ba kangi yango ba tumba yango na moi bato amona. Ah, lokuta. Honorable Mike Mukebai, en 30 secondes, opesa maele na yo, Patrick Mouya lobby na makambo komeli na Mpandia Est, kuna incursion rwandaise lobby que ça arrive quand vous avez 9. Et ça n'est pas ça motem. Oh. Na ki lokwa ba toboli nga utonga pou. Mboka ata walina ba voisin kama. Lobby que ça arrive.
ato ayi na ba voisin kama mboka moko ndimaka tete mampinga ya baninge kote pa na yo yo pesi ndingisa te eloko ya liboso esengeli kopamela yango pasi ya mboka biso ali poto esu ya mampinga te mampinga ekufa yango oui 8e na Afrique tika biloko pamba 8e bwana mando kini bwana ngo 8e konda bato FCC te biloko baka osenga bango siko biso bango to movanda singa moko baba biloko sanga tina armement ni mando kini to na ya solo mokonza mboka ndi mtu alobaki yango pepe ya bitumba ya Fachi mtu alobaki yango pepe ya bitumba konda biloko wana te to obi lokali mabe soko mi ozomi mona tokoyi makasi na okoyi makasi te okomi tonga lisu te esengeli oyeba te na nga na bolembu mpona mitonga balobi ke boteki mboka na nyonso aka honorable ntango okoloba kende na camp kokola okota na camp nde basoda balalaka tu as déjà vu une armée du monde comme ça camp kokola ndako moko eya na mabota mine mitano ndako moko ya moke boye bokobeta tolo te toali mampinga ya mwambe na mikili ya afrika potika biloko wana pepo ya pamba to nango ata moko popa bitumba avion de chasse moko tangelanga ya pamba pepo ya pamba avion de chasse ata ya kala oyo tozala kobenga sukisa maki wapi yango avion de chasse kaka moko lecture non na question eza nini honorable toali na yango incursion na bapaya bakomona ya biso mpo toya balembele balwande bayebi te bakokota bakobima tokoloba te et jusqu'à présent on n'a pas soko tozalaki l'ambassadeur eleli eloko ya pasi soko toalaki mboka ya makasi moto akokota te so toalaki la 8e armée d'Afrique mampinga ya bandeko ya bamboka pembeni bameka te mpo soki ameki bobolie bolandi eti na mboka na ye balobi union sacrée nde bino boteki mboka na union sacrée ngai biso wana lelo awa tokei na biso kotuna ngai so makambo wana kasi bozali na kati boteki mboka elongo kotuna ngai te boteki mboka bakor signé na biso tosali na bandeko na biso sanza motoba mai juin juillet août septembre na octobre yango biso wana tokomokenda na biso kotuna ngai so makambo wana te tuna ngai makambo mapono. Honorable Mike Moukeba, c'en est fini pour aujourd'hui, mais jamais n'a pas que ça sent que Tobé Talisolo a tamuké à Kinshasa 1 minute kaka. Gentini Moussala, honorable. La victoire, tout le monde bandile Zobonga, Bamwinda, apparemment changé. Ozoya kotu nangai Kambuka, oh ya Kalasi na Yanola. Banzile tout le monde. Nasi na Yanola na Makambo. Victoire Mobimba na Zotongango. Dès qu'on a si na Yanola na Makambo. Soko lingoye ba malamu. Engumba ya Kisasa etumba nanga engumba ya Kisasa yali etumba ya pasi ba o basengela banka tianga maboko poto longe etumba wana batianga maboko te batia biso maboko te union sacrée esuka be na gouvernement central na assemblée nationale te lelo ngai wana ko longa union sacrée etikali kokota te na assemblée provinciale ya Kisasa elingo bate etumba wana ngai pe na lembi yango olembi yango ngai se ko bana Kisasa ba kongomani ba o singa batianga maboko batikala te ba basinga batia biso maboko batikala te yango na abi to ali ngoma mokebo ba pesi biso maboko te na bakambi ya union sacrée batika kopesa biso maboko te na biso yango lelo na ndima yango epa bana Kisasa epa ba kongomani donc on va lembi na ye na lembi na ngai etumba te na moni te etumba ya bongo okolonga ngo yo moko te to bato misato mine nde bokomba yango te bongo soko basengi bapesa ngai esengi bapesa ngai maboko mpo tokende etumba wana tobongisa Kisasa baboyi gentili ya kobeta ngai te ndeni. Merci beaucoup Nadodi, merci beaucoup na président Meda, merci beaucoup Pena Bino Nyonso, merci beaucoup président Jimmy Carter, merci beaucoup Pena Mouya. Ça n'est fini pour aujourd'hui, on se retrouve prochainement. Je suis Grammy Clégon, que les dieux de toutes les inspirations continuent de nous inspirer et de vous inspirer également. Au revoir.